Baby. Eh, Magali lo mama la star, mama des garçons, wana kosi kosi adi, ah ça va maintenant. Omoni ye moti ntoki koma ini moto osala eloko te abi, oh bravo mama. Ah, il faut, il y a quelque chose, ça passe pas, sinon tu es bien. Ah, ayaka bakuti nga na peta. Là, ça passe, il a dit quelqu'un il m'a incité. Pourquoi il m'incite? Il a dit ça, ça laisse tomber maman, laisse tomber la Non, non, non. Je ne sais pas ça comme ça. nabeteli ye lisolo nalobi yaya oyebi biso to tobanda okola na kisasa so moto atindi batindi okende na wenze alobi wenze c'est quoi na explike so oke oke osala bacourse omona so boswana ye na bacamarade bacamarade babimeli yo bitumba obungisi na mbeto apa ayebisa ngai o mpo na nini obengai mbila te ngabi bana oyo abi na ye fo kokende osa kofunda ye na polise ngabi omona kuna makambo wana ezalaka awe ah neti nga mpe nayebisaka bana bino boprovoka bitumba te mais soki moto abeti yo mpe beta ye nano obeti ye après okeyebisa maîtresse bongo ti ah oui kokende nanu te parce que soki ake avant bakosala bango mwana na eloko te bongo bebe yeah. ngai numero 2 azalaki na deuxième mwana sikoyo ya sixième so numero 2 aleki abetaka bana nyonso ekole ozoyeba à l'époque sikoyo mokolo moko azwaki chemise ya mwana bato azwi atuti sikoyo numero 2 mpe ayebaki te aye obanda ekole sika ngai nayebisaki bango so moninga asimbi yo na poto bazelaka de jour te mbamo mba moko. Ah oui eh. Comme ça lapa okomisa vraiment ma oyebaka ekanda soki osali likambo lelo ozeli lobi Eh. vino lobi. Ah oui eh. Eh. Ngai eza ata na mosala eh. Ata na mosala eh, babangaka ngai na mosala na ngai eh. Nga chef nga mpe ntango na bandai mosala mwa bamenase moko mpe ezalaki eh, ka nde bazalaka namoni nga naka moto ya karate nga so nakangisi yo ennemi nakolakisa yo mpenza nakangisi yo. Nga ah oui. En fait bamindele baza matumboli soki ogangeli bango kaka une fois e bakomi lokola bapule moye. Nga na nga na bamba collègue moko kantine kanda eleki so tokosala yaki na kobatama okomprendre ntango omoni soki obandi sika okutaka na bacollègue baolakisa yo osala boye osala boye natuni ye mpe alobi na nga bien yaya oyebi ntango chef aya kosi mosala mpe eza facile te. Ah oui. Ozala motema monene. C'est ça. Ngai natiaka kaka songisongi so namoni ke yo mpe oza songisongi ofundaka baninga ngai mpe nakosala tout nakotia mpe songisongi. Mama mwana wana ko ayebaki te mpo nga bana nanga baa bato ya bandundu. Eh. Eh, bakemba nayebisi yo okiti numero 2 azala siko so azoloba mwa likukuma mokie soki ebimi eh, yaya moto maba mbala ya mabe eh. Ye asala blague te mwana na aleki abotoli ayibi elamba moninga sikoyo limero de azali na nsima na ye eh? Asali omoni biloko bazalaka nga nazwa eloko nga nalobi neti yo eh? Alinga asala eh. Aya osimba limero de babenga ngawa tobima mbangu todemara tokende ekole wana mwana azwaka deja coaching na ndako nga bana bakoti nalala vendredi samedi dimanche babimisa nga lundi mpo batya nga na baminiature partout. Soki oke na mboka bato, tolandela likambo. Ah oui, hein? Kobundaka bitumba loyenge te. Si, si. Parce que yo, so, nga na yo ya boye, namoni Sandra. Sandra, nga mona oya mama na beti yo. Eh. Pourquoi ozelaka otala nga na miso filme? Po yo omona nga. Ah mais oui. Ah, boni lokuta boye ko. C'est ça. Ya bangeli akende nini azofilme ne ka azoleka nga nde nabanda mbila ka boye yaya nga nde eh. nakende nakende olala mpo botia nga na miniature. C'est ça. Yo ozokende na eh. mboka bato obunda bituma na desordre oyebi te so bazalaki 30 so baza kombe boso baye batie yo eloko yo moi nga na beda nga namona poto kala. Ah ouais. Ata bingwe soki okomi na terrain il faut contrôler terrain papa te se maîtriser. C'est ça. Yo omoni teke nasala na ngai eloko te na se protéger bongo so bato bazalaki bayiba batelefone ba ako biso awa na poto bitumba ezalaka batiko mutakala batiko eloko wana ndenge nalongola ngo mokolo na ndenge na miprotisa boye awa soki omoni motu yo moto okobanda yamanga ezalaka bongo te obunda bituma na loyenge te yaya. Ewe awa nasala na nga ngo to moi te na miprotege deja na moto abenga kombo na oyebi ye te ozolinga oyeba oh, apres nalobi o oh, oyo moto azaka na bamibala bato ti ye moko na kolo mboka asala eloko te azofilme ese nde na bando tourne wana kokima ni ya malonga na kati yaki poinse eh, no bango bazali na bango kupe batelemi kuna baloba sala ye kabe mbila kanga ye basalelo deja pre apres bayobenga biso babi coach tala eloko ezalaki boye na boye boye na boye e chante aye obenga nga coach tala likambo ezalaki boye na boye abinga na oti oleka wana kaka sikoyo ntango yo omoni motu tindika motu ti olala na garde à vue nga nde nange nolala nga alingaka nde moto abanda nga e eh, bo nde nakonionga o makofi Ezala ata oya mobali nga ata mobali oleki nga makasi na obetoka na se kuna ye elembisi yo. Mais il faut toujours kotalaka terrain yaya. Eh. Otalaka terrain. Otala terrain babunda. Ah ouais. Otala toujours terrain. Mwa mosusu aye tumbolo et pourtant baza di. Moto mosusu mpo bazalaki mpe ebele nde bayo signale biso. Yo olingi okosa loyenge bomona batie yo mbeli na libumu. C'est ça. Babatamaka mwana aye ye moko aye tumbolo ntango oréagir baye kosopela yo bango nyonso. Aya nayaki bien coaché la no pongi. Ah ouais. Parce que yo yo moto omoni nga yo moto osala action yo osali te ozobaka magali afinga nga magali afinga bongo nasali eh. Wana mboka na bango ye aza moto afa ya fere te aye wana kosani se ba prépare. Ah oui. C'est ça. Ngai na Belgique nde na akomprendre te nini aza na te moto akomi bato oyo baza na live ozoseka à partir de quel pays ye sikoyo olobi na ah, ah mikolo ekomi bongo ozoseka partir eh. C'est ça okomi na esika cousine na nga bino biloko bosala make na oloba te nabenga bino esu te okomi na mboka bato embuscade esaleli yo loyenge te yaya obima victime sala loyenge te eh. Un moment aussi, il faut qu'on se faire victime. Eh, bah, dédommager vraiment. Eh, faut rejouer dans mon père. Te, yaya, mbila kuta yebisi nga. Eh. Madame, bravo, tu as bien fait. Ba ba mandoluka nde, ba luka bitumba te. Azali na idée bitumba te. Babe ezalaki na idée babeta yo basangelo. Te meme kosangela te bazalaki na idée loboko na ngai ebima liboso. Ah. Tubila na mbila ninga azwa nga ninga atyanga mopanzi. Nalakela na garde à vue. Eh. Mpo nabima lundi message etambola ozo comprendre te ah, si si soki azalaka na besoin likofi alingi abeta ne likofi tozala na bamisi kendenge eza magali omoni e batie ye na ga eh, eh, yaya bakende okuta kuna combattant bakangakanga biso mono oza na droit okota na paris te paris akoma na mambo wana ti okota ah, oui. pendant 5 ans hey, eza wa hey, paris moto eza elengi ngai na rate paris chaque année hey. kasi paris akoma na baje wana ti hey. ntango baotala batoto banda kokanga bango na epoke ya bakomba oza na 5 ans okota awa te ata yo moko okóma na bainterdiction mpona likambo moko oboyi na yo moko eh, bebe ah ouais. bima yuma Cousine na ngai nalembi yaya nakobenga su te nalembi nalembi yaya nabenga ngai su bino te kaka nako kaka nako na paris wana na bacousine ebele bao bakatisaka chantal Eh, natia tension. Bato basalaka bato mabe eza bato bazalaka na haine keba haine makasi okuta na embuscade ondima te nga navandi na ndako nasali yango keba Bana haine makasi. Ntango yo ozokanisaka ozo humilie bato keba na yango azobyanga eza cousine na nga Bonjour. nalembi ya maga de moi naoyoka te mpo anisi mpo naoyoka te eh, nalembi nanga o oh. naoyoka te toyoka yo biso toyoka pourquoi ça fait ça yaya biso toyoka ah ouais wana cousine na nga ah. wana cousine cousine bonjour kaka chantal moto amema nga ah. Sandra, bonjour. Ah, bonjour la reine. Nalembi bino, hein, nalembi. Ya Magali, yo sanga au vivre. Eh, eh, eh. te nalembi. Wana pe, Te ya Magali, ya Magali, pardon, tika eloko wana. Star, tika eloko wana. Eh. olemba nini yango yo ya nyonso oza kaka tout moment tu es en live baobengo oyo baozwa yo te hmm? obela kata live yango tokota réunion kata lelo mpena ngai na fo tosila na lelo ozala kata wana obalola misu boye mama nakuti yo kuna nalembi e ça c'est vrai te yaya wana eza makambo na biso kolemba te e wana makambo na biso efo tokóma yango ntina suka bon appétit bon appétit merci bébé olia nini esala epinard nalia na mosuni Iya maga nga nayebi na yo eloko na olamba te eh. Pardon nalembi. Yo banda ntongo mwasi libala tie olambi te. Mais baza deya na sele borja mipanzi na bango mais sikoyo legume nayo bate nasala legume nini lobi balia epondu. Ah. Boza legume nini na ndako? Epinard. Naza bamatembe ba banini mais eza na glace oyo euta ye bakini wana. Tala epinard ezalaka vite. Yango libanda. Et pourtant nazali na idée ya epinard. Papa aza na papa aza mosala. Eh, aza na boulot. Eh, tya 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 epinard libanda. Epinard eumelaka te dans 30 ouais. minutes. Même pas. Nga asala epinard. Vraiment. Oyo ya chasse wana. Ya chasse otie nyonso na kati. Otie mai ya moto otie bicarbonate. Obilisi yango. Ah osali matungulu. Eh? So oza ya mbisi otie. Ouais, eh, nga mo nzambe ya mbisi ngai nga ozanga mbisi ya kokauka te bango nde balingaka yango te so otie mbisi omona baobana bana balingaka te baotrie ngai mpe nde naza bilo na nga cher cher bongo bango batrie yango epesaka nga kanda tielaka bango apart bango balingaka mingi ya crème fraîche bana ngai mpe naa na mbisi te mbisi esili me ye mo nalambaka mpe nalambaka mpe legimi boye na tie dongo dongo na kati nabwaki cravette ah, si, si. bambisi eya nango so mbisi nde nanga alobi ya magali vrai libele hey! yo mwana mwasi kolinga libele nanga boye bebe eh, akomi bongo eh, akomi magali oza na en tout cas eh. Abi mabele kitoko Vrai abi vrai nzele. Bio na bio. Aliaka bio. Mobali. Atie foto ya basi. Oza mwa mobali eh? Kombo ya nini yango beta boma. Mwa mobali. Wala mwa mobali te matie. Yo. Emati. Emati makasi. Sandra. Eh? Olobi nalamba ngo nde nini? Oyo ya bana? Te, ya ndako ka ya bana na crème fraîche. Otie mbisi, otie nyonso mbala moko. Ototi otie mai nano ototi na bicarbonate otie mai ya moto otie mai ya moto aye lisusu aye amoni asepeli e olinga mabele mingi omela mama bien te abi magali tika libele na yo epesa posa fort en tout cas franchement mabele ata fleur ozokotia te baa baza bana mibali atie atie elonga bana basi bino ifoku otie mai ya moto eh. ozwi bicarbonate otie ça dépend ndenge olambela yango soki oza na deux sac soki oza na deux chasse otie wana monene obwaki obimisi na kati otie mafuta no na moto okati matungulu okati tomate kotia tomate ebele te tomate ya mbuma ya linzanza te ya linzanza kuna nalinga yango te oza na travete na ndako awa non soki oza na mbisi mpo yaya obwaki na kati papa ye mosuni eza pembeni naleki pembeni c'est ça esi nango sali efufu nakebimisa no mpe pina kaka nde toswa biso bafia ya bana basi bali koleta bana mibali salaka kaka sikoyo ndenge ozosola boyebela obimisa sikoyo ya magali lisolo nini yango nayoki ozobetana e nabimisa eku dongo dongo e na moto ya motu donc okosala mpe dongo dongo ewumela te naosala nga dongo dongo na mélange ya makasa na mbuma wana dongo dongo papa papa kitoko ata mpo na biso basi eyaka bien ouais te ya magali mongongo eke wapi kosukosu bebe bakosukosu oyo boni joceline aza bien normalement kufa ya samedi a nabengaki ye nazwi ye te tosoli ne mpe kala lelo mpe nabengaki nazwi ye te dongo dongo na mbika suka na masuku na mbika lisusu Eh, mbika ezalaka mpe bien mais dongo dongo eleka mbika moke mbika ekendaka kosunga kote kuna eh, voilà voilà mbika nakanisi omélange yango esika moko eh. mbika ezala masolo eh, mbika esekalingi mpena soso na yo ale papa aliaka mbika. Banda lundi ti vendredi ata 3 fois. Bana basi bamesani kaka bangombe sans légume. Ya Magali na kanda mpo na olamba eh? Mais nga bana nga baliaka nyonso eh. Surtout makayabu mbisi eh, pondu kuta ezangaka te. Nga numero 3 ataka misuni te. Eh.